Avo Plus, le journal. Tozali na aéroport international d'Endjili, avion au Bozali Komona, ezali arrivé à son éminence archevêque président, représentant légal, il y a confession religieuse, il y a église du réveil du Congo et RSC Nabokuse, président, il y a plateforme, il y a confession religieuse, il y a RDC, Petata, il y a bana nyonso, il y a église des secouristes, Oyezwami na Rigini. Et l'ongona adjoint ailleurs, le révérend pasteur Nestor Mingina, l'homme de miracle, qui s'est là océan. Awa, komi na mabele ya baka, na kati ya kin. Retour na bango ko uta na mboka ya Uganda, bipai wapi bakendeki ko kutana na moto na Nzambe beni in. Na bokiti na ye na avion, plein d'onction, bendele ya RDC na mapeka ya papa ejiba ya mampia. Et bongo onction oyazalaki na yango nangonga wana ba demonyo so aéroport d'Endjili mwana bendana basusu baleli na Kikongo mama fuidi mama po moto ya bonzamba zalaki ko bimisa engaye bolukela yango kombo akiti na avion président Kajamar Kampafule pe ba évêque nyonso bazalaki wana bayambie na esengo bouquet de fleurs et pesamaki après salon d'honneur. Archevêque président Ejiba apesaki biso sango ya malamu oyo aye na yango po na RDC azalaki na elobeli ya Richard Nsambu. Dieu tout-puissant, que tu es grand, que tu es redoutable, le Dieu des esprits des prophètes. Voilà, nous accomplissons une recommandation du Saint-Esprit par le biais de l'homme de Dieu, l'apôtre de l'onction bénigne des États-Unis. Ce message donné depuis Kampala en Ouganda, qu'à l'atterrissage, que je prononce une parole de paix, que je prononce et que je déclare la paix en République démocratique du Congo, les drapeaux sur mes épaules pour dire que cette situation relève de l'Église. Église de la République démocratique du Congo, Église du réveil du Congo, la plateforme de confessions religieuses, toutes les confessions religieuses en République démocratique du Congo, la charge de la paix vous est donnée. Amen. Voilà pourquoi nous en appelons tous à prêcher la repentance. Amen. Que ceux qui ont trahi la République démocratique du Congo puissent se repentir. Amen. Que ceux qui ont tué nos frères et sœurs puissent se repentir. Amen. Et que tous nous puissions, comme un seul homme, parler de la République démocratique du Congo. C'est par là que nous disons, quand Dieu place un territoire, il y place un ange. Amen. Et donc, nous bénissons par là le président de la République, le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Cet homme reconnu même en dehors des frontières comme un homme de paix, comme un homme d'un leadership qui conduit son peuple vers la paix. Alléluia. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo et nous disons paix, paix, paix en République démocratique du Congo. Amen. L'homme de Dieu Bénin a prononcé un message prophétique en République démocratique du Congo depuis Kampala et il a porté les drapeaux d'abord lui-même, il m'a fait porter les drapeaux et il m'a donné les instructions du Saint-Esprit. Et c'est là publiquement devant plus de 800 000 personnes réunies, près de 45 nationalités réunies. Et donc, c'est un message que nous apportons et c'est une charge aussi que nous présentons que l'Église de la République démocratique du Congo a une charge, que les leaders religieux en République démocratique du Congo ont une charge. Donc, non à la division, oui à l'unité. Et ceux qui ont pris les armes, ils ont le pardon à demander au peuple congolais, ils ont le pardon à demander à la nation congolaise et encore les morts pour rien. Pourquoi les morts? Et donc, Dieu veut guérir notre nation. Cet accord est déjà en ce moment-là, quand Bénin parlait, il ne connaissait même pas
que l'accord était en train d'être signé parce qu'il était concentré pour sa campagne. Et donc, quelle coïncidence? C'est le Saint-Esprit. C'est le Dieu des programmes et des temps. Donc tout est mis en œuvre pour qu'il y ait paix en République démocratique du Congo. Denge bana mboka bako komona bendele na mapekananga musaleli ya Nzambe beni un américain de son état atiaki bendelo na mapekana ye asambeli Nzambe. Nzamba apesi ye liloba. Azui bendele wana atiyango na mapekananga alobi ke eza mukumba Nzamba apesi yo de façon que kimia ezonga na République démocratique du Congo. Donc banamboka biso nyonso basaleli ya Nzambe mukumbo eza ya mutu moko te ezali ya biso nyonso lokola église nde tolobi bamangumba nyonso tomema mukumba oyo kimia ezala ya kozonga na mboka na biso sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo, à Kivu, au sud Kivu, au nord Kivu, en Ituri et partout ailleurs. Nzamba pambola mboka na biso totondi butondi. Ezalaka nde boye batata ba mama tondimi ete oyo papa lobi eza bisakoli ko ute pai na Nzambe pe tokomona yango kokokisama. Bravo na archevêque Ejibaya Mampia elongo na révérend Nestor Mingina bakisela kaye na sukoseya moto na Nzambe ya kimia l'homme de miracle po na mobembo oyo bouti pe tondimi ete ememi implice na église nyonso ya République démocratique du Congo. Pe délégation oyo bozali komona awa ezali kaka échantillon bazwaki na kati église de réveil du Congo pour na kotalisa esengo ya koyamba représentant légal ya confession religieuse munene oyo tobengi ERC église du réveil du Congo. Pe to likete na tata Nzambe na ba ange na lola basepelaki po ya mbalo to kotika ba ange na bakiti na bango. AgroPlus, le journal.